Feza TV RDC, chaîne moko ya malonga, chaîne moko ya solo, image ya ba théâtre ya ba émission ya ba film ya Feza TV RDC te ekofesolize bango. Feza TV RDC to s'abonner ebele mbuma kota mbuma ruchu wana okoto cliquer yango osabonner na kati ya Feza TV RDC. Feza TV RDC te ekolongola bango bemponge nyonso mapeka. Ekolongola bango masasa manso ekombure bino na ba image. Ekolonga bino o oh, ba image ezalaka bruit bruit. Feza TV RDC ekokotisa clarité na kati ya ba image. Feza TV RDC te kata bango masasamba simba bango likinya. Ebandi, ebandi kongenga, ebandi, ebandi, ebandi kongenga. Batuni, batuni nini engengi? Kosepela na bino, stress mosika na bino. Feza TV RDC. Oh, bosabone, bokoto, bokoto, bosabone na Feza TV RDC. Ngai mobikisi nalali awa. Ya sika eye, bosabone massivement mpo bokozanga eloko te. Bamama na bagag, bamama na bafilm, bamama na batheatre. Feza TV RDC eye. Kunenanga nalonga yaya. Oyebi c'est sous première fois amona pa biso atieka na essence. Corrigez non bien. Obi sera tous première fois non. Balobani. C'était otie non c'était donc eza lokola lelo c'était au toute dernière fois. Ah, Continue. C'était au souk ye mo dernière fois. Voilà. Ah. Oh, nata boye documentaire na ndako. Odie merci moko asombe biso yekoder. Yekoder nini? Oyo elakisaka mindele. Non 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 non. Bekoder. Bekoder. Be. Ah, yango wana. Nata bakata zamba banyoka ngabi. Ngabi ne obe osombe biso na ozo ya match larsi te kaka documentaire. Abi ya kati yango bomoni ba nyoka bani. Abi yanga toya wa ibezo soli na tino mbongo. Kende luka bato mayele. Ouais, akoma na Paris benso. Aza Paris. Abi luka bato mayele baye biso nyoka en français ya nini? Bato mpo bandima te ke kuti no esi. Bango baodute ke yo oza kaka moto ya bakwiti donc bango batielo. Natika yango mpe te masoto osola fenta bango natika. Ah, ok. Ça va batuna soki onyoka na français. Ah, pusa mpo nayebi yo mpe mingi mingi classe. Sikoyo yo bango balaki yo mbongo. Oui. Nga soki otala opesa olaka nga ni agene. Tobaye nde tomesa nga. Te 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 papa. Tout intérêt, il est toujours dans ta même phase de grignotage papa. Kasi olobi na oki te me alingi oyo esaka nyoka. Na ndenge biso tokoli na banda kala. Ah. Ti lelo oyebaka te nyoka na français eza nini? Eza lokola nde totemi boye nzete amanga na français. Nayebi te. Oyaka kombo moko yo sikoyo fo bakisaka elo mona nsima nzete ya manga otye kaka le nzete de manguleur donc omona manga wana okanga monoko otye kaka manguleur olaleli ovandi kaka na manguleur wana nzete manguier eya lokola nyoka okotya kaka batuni yo kaka nyoka na français okati bango na mokuse le nyoka Ah, voilà. Nde obi le nzete le manga. Obika nyoka na français le nyoka ou soit bakotuna nyoka na français obika josa nyoka longo. Ozo comprendre? Wasomo etinde boni boye ko. Boni boye nga ba pesa explication ba. Nyoka koma nyoka yongo nde. Mais nyoka longo kombo yo na yuta. Yo na mo va nyoka longo atepa tepa. Obo falinda chabu. Eza nini? Kinyoka te. Oh, ekasaba taosu. Ekasi nani? Yo Fally. Ma yo bino pe. Kizengi na libandi osuka ndenge na. Abi lobela ka kizengi na libandi nga zoba te. Zwa sikoyo kizengi libandi sangisa na moi. Eh! Wana longa moto asumbi na bilamba te. Nga. Po nakomi dan. Problème eza ezali. Nga aye na na waka ba français a espoir. Na bibo nde eza boye Dieu merci moko ya vatine nga moko. Abatine na mbongo batune kaka elo ya mokuse le nyoka na français na pesi réponse pas que nazwa mbongo atokabola akomomema nga le match donc. Na pasi mathématique. Yo bon na yebisi deja boyo ya yo eza na valeur. Yo panza mathématique. So so oza mutu si tu es mémoire au fort. Répète, qu'est-ce que je t'ai dit? Otie répète, ouais bêtise. Moni na bi repent do bandela. Apente. Abe nga nyoka en français. Eh eh. Le nyuso le nyoka. Te, na yebisa ko le nyoka na français le nyoka. Manioko nini? Manioko nini? Manioko. Manioko te. Nyoko na français nga bayebisanga babela linganga na Londres. Nyoko na français. Wana eza signe. Wana eza oyo ozosala. Il faut ba commission na ekole ba baba. Ona ekole ba so batuni nyoka na français. Wana na posa bouger ebele tokotika mpe. Ramos. Wana babi Shakira. Wana babi danse de Shakira. Aloka bakotuna kiliba nzenza na français. Est-ce que oloba ngo okataka? Kiliba nzenza. Otikaka si. Bango bazala bonga cri na danse eza elomo. Cri eza elomo. Susu danse mpe elomo. Wana innocent na français obinani. Innocent. Osala nokuta ebele te. Otika. Oyo osala. Te tobakisa e wana. Nga nakomi na danser na bino babinisa na nini. Osala français yango la. Oyebi gâteau bives na français. Kasi olie kaka gâteau bapakoli mafuta likolo. Bon si ovega. C'est comme si nous sommes en enfer ou comment? Mais le soleil de Kinshasa, franchement, ça me dépasse quoi. Dozo, tu trouves pas? Je ne peux pas me permettre de rentrer dans la chambre là, je supporte plus là. Mais il n'y a pas du courant malheureusement. Les Congo c'est toujours comme ça. Oh, c'est chiant. C'est vraiment chiant, hein? Il y a trop de soleil, il y a trop de gens et puis. Eh, le chauffeur, il n'est même pas là. Il n'est toujours pas venu. Ça, ça m'énerve, ça. Ça me saoule des histoires comme ça. Hein. On doit rentrer demain. On rentre déjà demain parce que. Cardozo rentre demain. Tu me permets de prendre une moto? Je vais. Non, bébé, je veux pas que tu prennes une moto, sinon tu vas tomber. Je veux pas, je veux la pas. Moto. Hein. La moto à cette heure-ci. On va aller à une piscine, soit à Kinsuka. Mais qu'est-ce qu'on va faire, bon, si je sais pas. Oui. Bonjour. Bonjour. Opelenga mai s'il te plaît. Il n'y a pas un problème. Non, nous ne sommes pas au problème, mais je te grignote avec mes collègues. Hein. Ah, vous grignotez? Vous voulez grignoter? Toswana, toswana. Ah, vous chamaillez. Vous chamaillez. Non, attends, attends. Pour la croissance. Pour la Attendez. La croissance brutale. Non, attendez. Vous grignotez pour la croissance brutale. Non, non. Bizarre, tout n'a pas français. Vas-y, explique-toi. Ouais, monsieur, on t'écoute. Monsieur, tu as... Vas-y, vas-y. Monsieur, tu poses ta question. Vas-y, monsieur. Oh. Parle, non? C'est quoi votre problème, en fait? C'est quoi la question? Parle. Oh. C'est quoi? Hein? Mon amour, tu as un problème ou quoi? Monsieur. Mon frère. Ouais. Je te d'abord... Je te d'abord. Je te donne moi une minute, hein. Je te donne moi une minute. Comme avec son concubine de ton frère, avec moi, avec lui. Attends, attends, je comprends bien. Normal. Son concubine, elle n'est pas sa concubine. Normalement, c'est sa femme. Pas son concubine. Sa concubine. Je suis sa petite amie. Tu attends, Vas-y. Vas-y, explique-toi, monsieur. Vas-y, monsieur. Vas-y, explique-toi. Mais monsieur, vas-y. Tout justement, par rapport au saut des moutons, tu vois, au verre pompage, sikoyo. Mon frère, tosoloka na lingala. Mais loba lingala, monsieur. Ya yebi na loba makasi mais moi iso ebeti nga. Bon, vas-y. Pour ton information. Petit nanga Attends, s'il te plaît, pour ton information, même le lingala là, on entend. On entend lisusu. Biso de mama nyoka on entend. Ya loka toyebi bino kop bokele biso bokia po tolobi na biso. Là, il n'y a pas de problème. Non, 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 il n'y a pas de problème. Comment? Qu'est-ce qu'ils ont fait? Monsieur, c'est quoi? Éclaircis un peu. C'est quoi la réponse après? La guide m'excuse, que ton homme répond. Il n'est pas mal la l'information. La guide. Moi, la guide. Lui, c'est Junior. Et que mon âme repose en paix sans effet. Premier ça nini? Toi, mais plus sur ça, bah discussion. Ah, mais bon, le Oh, nini, nini, la française, nini. Nini, la française, nini. La française. Oh merde. C'est une drôle de question, monsieur. On en est beau, mais la drogue. Amela matika. On fait la drogue. On fait la drogue. Moi, je parle pas de la drogue. Question. Finga maman, on met drogue. Moi, ça, mais les drogues, maman, on est na mituka, on est na Monsieur, s'il te plaît, qu'on s'entende. Hein? Qu'on s'entende. Écoutez, il n'a pas parlé de la drogue. Détrompez-vous. Nyoka en français, c'est le serpent. C'est le serpent tout court. C'est le serpent. Les serpents. Snake en anglais. Non, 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 nyoka en français, c'est le nyoka. Hein? Mais oui. D'où viens-tu? D'où viens-tu? D'où viens-tu? Yo, Yo, Calme-toi, monsieur. J'ai dit calme-toi. Calme-toi. Tu bagarres Il dit nyoka na français c'est nyoka. Tibaka. Mama sombela biso dendo na kwanga tolia tokende. Malade. Ndumba nyama nga na malade. Ndumba yo. Misu chaku. Tiens mon bono. Tiens mon bono. Qui tu es pute Moi je suis Moi nafingi yo mama. Moi je suis ma femme. Salope monsieur. Viens, moi nafingi. Nazobanda na maone voyou. Je vais t'apprendre la police. Je vais t'apprendre la police. J'appelle la police. Quoi Monsieur Monsieur On vous arrête. On t'arrête. On t'arrête. Tu vas arrêter. On t'arrête. La perdre. Bazwi ete ya bino. Sunga ngai yaya. So sungi te. Toswani mingi bali ya mpona makambo oyo todiscuter ya nyoka oyo. Ekozala ye mpe yo te. Makambo ya nyoka. Nyoka sani asui moto. Asui mutu te. Totuna question nyoka na français eza nini? Tobanda kotuna ba Mathias. Azobe eloko te. Nyoka asui moto te. Nyoka na français nini asui moto te nayebi te explique nga na. Papa, okompa yo oza mongala. Nga deya nakenda na ndako no démonstration osala elekelanga. Miso. Papa lianza nzaza biloko nyonso na ndako ne eza na bakoma bangala. No kaka kamata libinza na fongolela nga tchuke do bafongolele TV. Ozomona? Eh, do biloko nyonso do atiango na bakoma bangala. Ya solo. Yelanga bokechu wana nakotisa na lokolo do bayelema papa. Ozomona? Biso tozalaki na débat. Eh, bokechu wana. Eh, na kimo. Oh, boyelanga bokechu nakotisa na makubiri. Nzoka nde boyelanga lipapa natya na makolo. Ozomona? Justement. Ya maboko nde na boloba mpo bana no balali te. Kofi Pana bayesaka na Adonai Luzola. Zola. Adonai Zola. Adonai Zola. Adonai Zola. Oyeba nde oloba te. Papa, Moninga oh, akoloba. Ya pa masolestation. Ta sika moni eza nini? Moni biso na nde tozalaka na zamba na biso. Jate okomona moto te te lokola lokola moko lokola ntango ndenge nini eza ba stratégie. Omoni nyoka. Wamuta soif ya papa. Banda kala. Na nini? Bino bokoma mikolo bola misu deya ba mitu rouge ekoti yo na nzoto mpo na mwana bato. Mutu rouge ya nini misalaka te? Loba kaka loba kaka. Te ngai naza moto monjombe. Ngai nazwaka monjombe nasemaka bisaka. Venga po nanga za aluka mo. Nyoka na français eza nini? Eloko boyini eloko nyoka na français. Boa bato mosusu ata nyonso bozwi kaka eza naoka mpona nyoka na français. Oh chéri yebisa bango. Moni ngai nabotami na libinja. Ngai nauti basoko nabotami na libinja. Ntango mama na ngai masoko abotami ngai nano moke mpa na ngai likinja autaka libinja kuna. Nyoka na français Papa, oyebi elobeli no nga mona kombo te na vandi makolo ko mopanzana na pampam. Elo ezosala nga na baka kaka. Nga coupe na ya ndemo ne. Omoni te. Bino sika famille bo ba Guillaume se ba papi. Omoni te. Nyoka na français biso bato ya libinja bota basoko bakomi mibale. Ya liboso nyoka atiaka boye. Ah, abimisa lolemo. Tobengaka ye nyango bosomboki na we. Wana français. Na français. Nyoka. Nyoka asalaka boye. Nyanga bosungoko. Nyama bosomboki na we. No commande, no commande. Atiaka boye. Ela, toyo to. Kombo na ye boayo. Boayo. Eh, ya français pena nde boayo. Boayo. So bo Nyamba bosomboki na we. boayo na français osani. Boayo. Français bot. Eh, bien. Ah, do loka beauté na yo ayo. Te Nyoka boayo. za So nyoka azwi beauté wa. Oui. Nyoka. Wana Bon basala. olobi. Papa, kopesa ba réponse mosusu na sœur toi Oyo Atuna ba baba le. Bo bote nyoka katwa ne. Donc panzo makolo kasi obota bato réponse na nini? Safa nini ngai napesi yo nde réponse. Eh, boye te, boni boye ko. Ah. Opesa bato, opesa bato na ndenge yo opesa wana nini? Nyoka na français boayo te. Boayo na nini? Yoyi boayo te, yoyi boayo te. Pesaka réponse kanga maboko boye kotya boye te. Wana opesaka réponse ya seto ya monoko. Yo pesa réponse neti moto abota. Peti na ngai bon nyoka na français boayo c'est fini. C'est fini. Nyoka eza boga. Ya boyo c'est fini. Boyo ya boga. C'est bon, pour mais atu tozwi boayo wana. Pesa biso transport toluka moto mosusu totuna. Transport na nini? Yo na azoka papo. Mobali Weston olanda. Peti. Ngai nasalaka makambo masika te. Ngai nakendaka mosika te. Okosimba likinya na maboko. Oh, papa, bonga na bange, loboko nde eza nini? Ya mode, nga nayebi oza sage ya quartier. Mpo moto ayebisanga makambo ozalaka sage ya quartier. Mama pasteur Titi la Rose, mama Bela Dinanga ayebisanga ozalaka sage na quartier. Oloba makambo moko ya solo, moto akondima yo andimaka yo te. Ya mode, totuna biso nde toza awa na Hans na Micho, bazoba zoba. Nyoka na français eza nini? Nguma. Ah? Nguma. Moi babiloko yango to wana momi na yo mais moi babiloko mosusu ezala babuzoba yo oza mokolo. Nga na biso batuni mokolo question. Tu te recules d'abord dans ton vie, mais tu te réfléchis pour pesa réponse. Yo vandi kaka mbonga mbonga. Eloko nayebi na na réfléchir nani? Eloko nayebi bien. Eloko nayebi très bien na ozwa. Sikoyo nioka na français nguma wana. Nguma wa commando moto te. Nguma ya na anglais vers raison. Nyoka na français nguma. Oui, oyo bloka abuki mutu. Nguma. Mama, ya solo. Bolobi ke aza mukolo ya quartier, ye nde azo réfléchir bien. Soki ayesi bino nguma, eza nguma. Amela ba nguma ngo amela. Mama na Alison, mama Abel Alison na Londres, nguma na français Non, nabia sikoyo yo olobi ke mayonnaise abi ya moda aza yaya quartier ya misoko biso tu torespectaka ye makambo nyonso alobaka tondima yango sikoyo totya neti aventure nde ya moda ndo asoka motakala wana biso mpe baleka quartier tosala ezalaki mbula ebetaki bato bazalaki te courant ezalaki te courant ezalaki na 19 te mais molili ezalaki nazakosokola motakala ndenge nasokola ninga nazalaka kaleso te kasi nga mona sepela azosokola abaluki mwa boye na quartier mobimba Nani amonaki soki yo te olinga kolala pongi te na molili bongo ozobanga te eloko Mais courant esongelaki yo puisque mbula mpe kati. Nakimaki. Bato bamonaki yo. Nani amonaki nga soki ye te? Moto amoni ngai te. Ba video na ezali ya oyo telefone. Ata bamonaki. Ba video na ezali ya oyo telefone. Olobi nini? Nduta no ya mafuta nsima sokotela. Wana nduta. Na filme nga. Nabuka telefone. Nabuka telefone. Eza deja na ba Facebook. Na ba Facebook. Eza deja. Yo mo oyeba te mpo ekoya ye. Mais soki opakola mafuta azwaka temps. Mabikisi ya elongi mosusu kotoka elongi mosusu. Bino pena boyaki na biloko manke ye to ndenge. Biso mo elekeli biso to. Neni mpe modero boye aza na elongi ya bameti na nsima shaka kongo. Omoni ngai nga wana nga wana ngai. Yo yo ngai ko. Omoni ngai te. Bobo boye passé. Boye passé. Mobikisi yaka ye mobikisi ya ye. Mwana tata yebi mwana tata. Misala na bino kaka. Ba combattant tala parlement debout kaka. Toa ba combattant te. Ba combattant bango ba boya fala beta mais fala obeta. Abeta. Ngai mpe nalobaki ya kobeta. Ah oui? Ata yo olobi na ote nga deja nalobaki. Obikisi da alobi. Likambo yango eza nini? Eza boye. Ah malembe. Mpo na nini bakizengi balingaka kaka kozwa liloba esika bato ya mitu ezosala? Oui, na mokuse yo na ye bozali eloko moko esengeli bokanga mino. Nga nde moko nakoteli. Yo monaka motuna esalaka. Tata. Tata. Mobikisi. Mobikisi. Eza nango makambo ya grave te. Oza mobikisi, oza na bato no mpo ozobikisa. Biso mpe tosovaka yo, toza mpe kaka bamibikisi na yo. Olingi oloba nini? Mokili ekomi ya bino. Tata na nga akomi tata na yo. Problème eza tata tata na biso nyonso. Jour wana obosani ntango osengaki nga nkoko nayaki nango malgre oza Nasengaki yango, nazalaki na rime na zolo. Ngai nalingaki zolo na ngai etelema. Makambo esala limbonda. Atia yango na cigarette. Akoma azosala bapele kaka monoko ya kotelema. Mobikisi otuna nde nioka na français eza nini? Question na biso eza bongo. Bamisusu balobi eza nini? Bango ya ye na mwasi na babi oyo eza nguma. Yo olobi eza nini? Bamisusu oyo bayoki sikoyo bazo serka. Ngai nayebisi bango na nde totangela nde totangela ngai abi nayebisi ye ngai nakota classe sika ntango nake batuni nga niau na français nabakisaka elomo liboso le niau yango natie kaka le niok Le niok. Tata moko azoba mongala afanda kuna na nsima aopesa biso boa yo. Tala ata makomi ya tata elobi na lopoto mon peuple périt par manque de connaissance. Bozoyeba te. Papa Nyoka. Le peuple ya bon. Wana eza na Wana tata moto aloba te. par des versa bana miki. Yoka ngai, yoka ngai, batangisi yango bino, bozali kaka kozala mayele mingi te. Eza nini? Ti ye moko amikomisaki ndulia mpo bino bososola, kasi bozali mpe kaka kososola te. Na nini? Ndulia nena. Muzikana. Après bakokoma ndulia. Nioka, boboma na bino nzoto te. Soki olingi oloba na mwana na yo, nioka na français, nioka longo. Yaya na yo escroc. Nyama mwi. Tata na yo. Tata na yo lokuta Modero, bati générique akoma nioka. Modero Yaya yo. Yaya yo. Osala soni. Donc seke nde alobi nyoka longo tokotya mpe nyoka na français vimba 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 vimba. Yango wana. Yo koloba na azoloba na tata modero tala alobi na tata na ngai azoloba na tata na tata na yo mpe susu ah! bolukela ngai courant nasubela bamema ngambo bolukela ngai courant nasuba bamema ngambo modero bakokanga yo soki ngai nasubeli courant mayonnaise eza nini yango boloba na tata na ye po alingaka na tata te alingaka na yaya yaya te yaya da botika ye oh. bobaka ye na lingwanda oh. botika yaya te tata pe te na base na ye na base na sombela biso bière biso tokenda biso tokemela na mobisi okotisa nga na buzoba ya cupa te oyoki tala tande nazali kofino liso Ah, nakomi nakomi topelo mai me na se tomaska ya modero mobisa lingaka mwasi na bapele biso bia epa mere ya modero mobisa lingaka mwasi na esengeli na mwana na moto akende alingaka mwasi tokokeasombela biso bia nazomona olingo viole ngai na viole leo nani eloni na viole eza na viole nanga ata miso te tomesana na ye oh, tala ye azolanda ngai oh. tika modero modero ngai nazali mpo na kosunga yo lakisa lakisa na lakisa mirma yaka mirma azali na mposa kolala yaka na peso esika ya kolala bake na yo zwi bake na yo zwi kolela te eza mokolo kolela te mobikisi.